Mabu mabasi yeyo kilo ya nzoko bingunza binkanya tete lotilo matuvidi boati à la gamme mineure. Donc na suka il faut bakisaka fureur. Donc ezo salanga bien tage mbila na bino mobeti na bino ne bolingaka nga na salaka ba style toujours na salaka ba style na chaque temps na créaka tant ozoya na idée oyo oza nango nga mpe na koya na idée oyo naza nango tokosangisa ekopesa mafuta malwela. Donc yango wana lelo naza na ngai système kaka ya kuzu travail na palais pour un musicien ou un guitariste. Il faut travailler. So ozo travailler te moi créer ba tete lotile ozala te. Yango ndeza na système na olinga bato ba bassiste tout il faut balandaka lokolo ne balandaka siko na eli bino tete lotilo. Donc yango nde boyo on a kati ya dynastie mo ba crèche na mo boyo on a harmonie mais mobimba na mo vomeza na kati ya dynastie ba yuma basila kala eloba na le padre to landa mo parti ndampu ya to utano na bingunza bozwi mwa formation bingunza muke malgré bo landa ngo mais yango benza te botala siko misapi na ndenge kenda. Na go revêcher secret na nga tout te bo oza place na zuila lipa na ngai quoi. Donc na o laksa bino ga boy ba ko pêcher bino be bo pêcher ba mabundo na bino quoi. Oso na laksi bino nyonso boy o tikela nga ba zundu ba magorodo bino bozi ba mabundu bozi ba requin boke na bango. Donc nga na tika ni bali na ba zundu ba magorodo mabi. Donc tozwara muke na ebike bolinga nga trop yonga pe na olela kaka. Donc vous s'abonnez toujours na Mabu Mabasi TV officiel place web bokuta biloko somo bokumona ba bingunza ekozala wana bokumona ba information ya le padre bokumona ba makambo ya ndenge na ndenge oyo bino bolingaka ba Gaulois na ba Gauloise. Donc to fungola misu na okende na deuxième partie na okende na matuvili boîte. Matuvili boîte tant na oloba boye ba komo déjà ba buga ena oseka. Matuvili boîte pardon tant na zana bingunza binkanya wana ba lobo pe ba sepelaki ba bia. Donc asala style na kombo ya na ba mo ya mboka na biso quoi. Donc ba lobo pe ba sepelaki neti ba nani Maman Charlotte Amba. Ma mère, je salue mon lobo est solo. Génie Amba, mon lobo est solo. Blandine Mabanzo, mon lobo est solo. Donc, toujours qui n'est mouké. Asiko to komaki côté matuvili boîte. Matuvili boîte ba komo pe ba sepeli. Donc, mutali bosso ayambi on esengo. Les boss Saddam Makese Luanda Ouij ayambi on esengo. Gindi Vito l'international every time money ayambi on esengo. Donc toki no mondambu to ya susu.
Donc ozoka nde nazo attaquer guitare basse. Donc nazo agresser yango wana sikoyo matufiki boîte. Donc ozo agresser guitare. Donc ozo beta basse bavarder, donc ozo tout à note ozo tout à il faut bavarder na makambo ozo sala. Donc yango wana matufiki boîte. Sikoyo toye na Tete Lotilo. Tete Lotilo yango bozo na dynastie. Elisala bino esengo makasi na Tete Lotilo. Elisala bino esengo makasi, donc Tete Lotilo bo sepela na ona kati ya dynastie. Donc na loba ke ngai mutu naza numéro 1 ya ba bassiste tout ya Congo. Na loba mona tina bino bo batu msu ba mona ke aza vanta, bon wana eza ba jaloux to ebike ba jaloux na bato balinga koyekola te. Donc mutu mo apesa meli aza mokonzi na bino, aza molakisi, donc nga naza neti professeur na bino ba bassiste tout, donc bako bandimila balandaka omona pena lokolo na bango ekende bien. So oyoki okeswani ebeta neti kota le padre malgré ezwa biso pena te, mais omonaki bao tuti mwa ndambo bingunza, mais ye mo akomprendre te ka tuti bingunza binkani. Yango fo ofungola miso ntango omona le Führer avandi boye azopesela sikoyo mpona makambo ya guitare, fo ofungolaka pena miso. Mpo nga ntango nasimbaka nzeta badi nakendaka nango fo nazalaka sunga te, donc na ndenge bolo kwa mwa moke kaka ezala kote ya Tete Lotilo, yango ebengami na nkombo ya Busi Nitanze Tete Lotilo, suka na nzela. Donc emateli sikoyo babingunza binkani bamatufili boîte Tete Lotilo, yango bokoyokango na dynastie. Mwa mbangu kaka ndenge ezalaka natindiki bambote epai ya bato na ngai: Lycée Issa Kalukie, Baby Issa Chiwe, Chamble Yeremia, Bob Manyongo Fuluzi, Nunu Tabu Kobi, ya bino yango wana pesi su bambote kote ya Benetulo mamwasi ya mwindo wa kafu-kafu. Deshini Inda Garçon Réal, na pesi mbote epai ya Masananga Gelor Kisoka Nzakomba, Papi Sapo, chef de ville, Berado Prince de Samunda ndenge ezalaka to ramwa sikoyo Tete Lotilo mukeka boka nde yango ezokende na banzela. Mais botalaka bomona différence, donc ntango nazo expliquer eza mingi mpona babassiste ifo bokangaka différence ya bakombo na ntango. Toye sikoyo na Tete Lotilo naye na G de Kaanga Kingo, G de Kaanga Kingo naya
nzela na osalela yango wana telema eza eloko ya sika na kopesa ngo mobimba te me ntango dynastie kobima na koleka susu na Mabuma TV natekela bino sikoje ya Tete Lotilo busi nitanze Tete Lotilo donc nga mpona nga namoni mpona lelo tosuki nano tokokende nango ndambo eza na basérie eza na série de touche eza na série ya kochante mpe ezali donc ozobeta guitare ozochante donc surtout na guitare basse nayebi te soki bandeko na biso misusu bakokoka par exemple Salema seboye ona nini yango lobeko kyo salema boye kolinga moto kaka ye moko moto akobwakisa yo l'amour paroli asala adage loin des yeux près du cœur lokuta mpona nini mavinga mosika pembeni ya motema te nakomi obanga ye mondoki olobaki nasomela yo nzoka ezalaki obomanga vraimen mon amour mama botama normal donc biso toza bato ya carré donc tozalaka na le padre donc il faut ozala na kati ya carré ndenge mama kitonga Tiffany Dangwe afropunk alobaka il faut ozala na kati ya carré toujours Mabuma basse fureur esalaka biso bien ntango ozalaka na kati ya carré donc koto na kotindika na bambote mpo oyebi kaka suite nango ezali namoni mbangu tonto yalala masa na ngai le saper tonto yalala namoni alta moda monsieur le saper namoni susu Martins Masinda monsieur le saper Freddy Ndongala irlandais le boss monsieur le saper aussi Beken Humberto faiseur de prêtre napesi bambote place bozali bato bazalaki ebele soki na bando olanda tokosisa na charge ntango mosusu ya caméra napesi mbote pa Fatima famille royale la queen Pauline napesi mbote pa ya Odette Lesa mwasi kitoko na kati ya Suisse ma mère yalingaka bongo babijou ebele napesi su mbote pa ya Nunu Tabu Kobi donc tosuka bambote mosusu ekoya na suite ekoya wana donc Mabuma basi ye obingunza mikanya bomesana mingi obenganga fureur donc ezosalanga bien ntango bokolobaka fureur ça me plaît bye bye